Bonjour à tout le monde, c'est toujours Gilmas devant vous. Mais la malédiction est là. Les combattants, vous êtes maudits. Boketua Yambo, Commando Esso, vous êtes maudits à jamais. Jusqu'à votre troisième génération, vous êtes maudits. Un Congolais qui combat son frère congolais et il boit champagne. Un Congolais oyaza ko bundisa culture ya Congo na bango. Et puis bango nde batu ya liboso koloba musique na biso ezongi sima musique na biso ezangi ba leader pendant que toza ko ya kolakisa komlakisa komatisa drapeau na biso ko nini ko faire nini vendre culture na biso libanda eza na ba ennemi ya ba Congolais oyo bazaka kawana mpona kobundisa bakongole epui toza koganga barwande baza mabe barwande baza koboma biso baugande baza kosala boye baburunde baza kosala boye pandake biso moko nano toza komibomantre biso boza bamodi boza bamalere na vi na bino mobimba. Je m'adresse na bino bakombata oyo boza kokoprendre loko te. Pendant 10 ans, depuis 2010, musique est obéta na poto te. Nini nde bomone échangé na Congo. Depuis 10 ans, makambo eza kotambola, ya ba musicien eza koleka susu na poto te. Nini nde bomone évolution. Kaka bino, Congolais nani, kabila za bien te, il faut mwana mboka. Bino kaka, bache Tshisekedi. Bolobi Tshisekedi aza mabe. Je pari de même ma mère coupé. Soki ba chepe Fayulu lelo, beza na boba koloba Fayulu aza bien te. Si ke fo bo ye baka, ke boko ki jamais ko impose ba tu volonté na bino. Jamais au gras jamais. Droit de à la démocratie. Soki bino bolingi Tshisekedi te, eza na ba oyo baza ko soutenir Tshisekedi. Soki bolingi Fayulu te, eza na ba oyo baza ko linga Fayulu. Ba oyo balingi Kabila te, eza na ba oyo baza kolinga Kabila. C'est tout, c'est pire et simple. C'est ça la démocratie. Bokoki jamais ko force mutu alanda opinion na bino parce que bino bolobi, il faut ezala boye. Boza komema makambo kutu ya salite na televizio, soit disant que basi na biso, boza kolinga, boyaka kolinga basi na biso, boza kobebisa basi na biso. Soki boza incapable na mbetu. Boza capable te ko satisfaire basi na bino soki baza okende libanda botique bo banda ko condamner ba musicien te musicien mutu te ko luka mwasi na yo mwasi mutu te ko luka musicien soki oza incapable na mbeto oza ko se satisfaire mwasi na yo te ko banda ko bundisa musicien te eza yo fote na yo. Boko yesu na metife mususu bana na biso babeba ki pona ba musicien mwana na soki aza ko beba se éducation na yo yo papa mukolo mwana ozana droit ko éduquer mwana soki mwana ako mwana komi dévergondé mwana aza koyoka yote ya nini musicien na kati faire asali nini falipu pasali nini inosbi asali nini kaka bino mutu oyo ayembela Kabila ayembela ba politicien akobeta na poto te Marie Paul azaki na poto aye ya si azwaki risque ayembela nani Tshisekedi. Abeta na poto, abeta te, bopeki sa peye. Fali pou patika la jame koyembe la mizisi, e ba politisye. Aza ko sala baksyon na ye karitati, baksyon ebele na Kongo, aza ko lubimisa ba mama ebele na ba opito, aza na ONG na ye, aza ko sali sa batu, aza penda na ba plenfo, na ba vila, na ba mboka, ba sinistre kuna. Me boza ko bundisa ye, boza ko tumbati na ba mituka ya batu, pofu. Fali ya beta te, bozo mwona mote mamabe, mutu wa sali makambu, boza kose bolo batu baza na pasi na Kongo, ye aza kosali sa batu wa baza na pasi. Bolobi batu baza kama na bopito, mboke za biete, ye azo kofute la batu bafre opito. Atika la jame koyembe la politisye, motife nini sala ki boke ndeko tumba, tina biloko ya mkolo ya fali. Motife zate. Eriche wa tazaki na Olympia na ye, atika la jame koyembe la musicien. Bofrene ye peye. Donc motif ezalaka ya koyembela ba politisiete parce que fallait ayembela politisiete, faire ayembela politisiete, héritier wa tayembela politisiete, mais boza ko bloquer bango bayemba. Boza ko bloquer bango, Marie Paul la sala pe makambute, boza ko bloquer ye. Mais bino boza na motif na bino pe eyebanite. Soki boza ba garçon, olobi oza pena na ba testiki, loza mobali, soki bino banani ba maudi oyo, ba malere oyo.
ba commanda et soza pe commanda te tala libandi nana nyoyo soki nani wayambo soi boza mibali bofuta batike bokene na Kongo kobunda tondi mabino ole ko bundisa bande ko nabino yango ba Rwanda ba étranger baza ko mona biso pamba pamba baza ko sakana na biso parce que bino moko nan boza ko bundisa entre boza ko bundisa bande ko nabino eloko nini oyo eza ko changer na Kongo depuis que ba musique yango etikala kobeta na poto eloko te c'est que boza boza ko kende na nanini boza ko bunda na fro ya mabe il faut ko kende na fro ya bien soki boza mibali bofani na poto bozwa dizake na Kongo ba okanga bino ba ambassade ya États-Unis eza wana ambassade ya Rwanda eza wana ba fe ministère affaires étrangères ya France boyebi bien que ba français baza sima ya babiloko ya na Congo ba ba désordre na Congo ba belge bozo sala nini bozana ba mboka wana pourquoi boza ko tumba biloko te pona pona makambo ya Congo boze la kaka ba musicien po bo manifester kanda na bino tellement que bo échoua na Congo bo échoua na vie na poto lelo bo ko fungola miso na retard boye kufungola miso na retard boza komona bana o bautiko koma kala mingi te 5 ans 10 ans baza ko se retrouver bino boyaki bozalaki distrait na kimuyibi bozalaki distrait bozaye ko sala te bozaye ko lukaka ba mbongo ya banini ya babura saba ya ba assistance sociale lelo bokomi na ba aja likolo moye bokende ko sala susu zate nzote lembi bokomi sika na kanda moepe bozonga na Congo ezate po bo investir na Congo te bokomi na kanda contre ba musicien bango ba bebisi Congo na likambo nini ba bebisi Congo na likambo nini bino bozaka boyebani na ba politiciens ba politiciens baza kotambola chaque jour na poto a baza koya kosala ba tapage na poto bosala ka bango eloko te kaka fali kaka wera kaka Koffi Olomide et puis boza ko sepela boza ko yokati boza ko sentir te ke boza ko boma culture to utare boko sentir baso diza batu bazangi mayele mutu lokola na commander soza koloba kitire za kaka muziki te mais kitire nini oyo eza ko mema Congo likolo botala na bamboka ba américain ba français wana kitire nini oyo eza ko representer bango par muziki bango yo seza muziki na muziki nde kitire moko eloko moko eza avancé par rapport à ba makamu susu ata soki peinture était kama makasi me ba musicien baza ko représenter ba tout direct pe baza ko soki bino boza modi ba malere boza ko bundisa bande ko na bino propre un monsieur o yaza na plus de 66 ans alobeza concert na ye ya vie boza ko blessé ye vie na ye boza ko blessé pona kanda na bino pona jalousie parce que yaza ko réussir bino boza ko échouer esika aza makam Yosef Koffi Olomide aza kosala eza eloko bokotika la jamais kosala na vie na bino yango boza na jalousie eloko nini Koffi asali oyo ezo bebisa Congo likambo oyo Koffi ayuti kolobaka la mingi tena ba réseaux sociaux na nini na télévision ya Congo alokendeki kuna bandi koloba balingaki basale mabe sika bino bozolinga boza kotinda bango place ya mabe nani karmapa oyo ayembaki mama yemu kaka nzembu wana mama yemu karmapa afai murir pona likambo wana me bino sika boza koyeba ke danger eza wana me boza kotinda ba milise ba kene na ki danger bango baza ba regemenete bazala kana makambu oyo ya koyembela ba gouvernement ya kofinga ka gouvernement bango baza ba milise engagé te pe makambu na bango bango ata soki ba yembi lelo eko changer Congo te ata soki ba lobi lelo to bato yembeli président alongo akite pouvoir ako kite te parce que mutu akitaka pouvoir te na koyemba il faut ba élection ata soki ba yembeli président soki ba population ba voter yete ako lekate bango ya bango eza eloko te boza ko louper penzani ni place na bino ako bundela botala ba pays nyoso na monde kutu ba magic system Macron aza ko prester serment ba magic system baza ko beta na mboka nini na kona Afrika oyo eza pendana eza na makamyo eza bien boko tala pe Mali ba coup d'état pamba ba Guinée mais ça n'affecte pas makamu na bango ya culture bien que bazana ba problème ba e affecté te batika ko vivre les gens doivent continuer à vivre soki makamu za ko tambola te batu ba ko vivre bino bozo sala chaque jour boza ko la mukabeki boke misala mbutalika nani mbutalika solimbi sanga nani oyu
Mbokechua yambo. Yepa zali bumuloko la mbuta yango sika nazao kofondre bango. Bokechu, okendege musala, soki osala kate, obebi sa vi na yo na ba distraction. Bako mando yeso, soki osala kate, obebi sa vi, me batu normal loko la bino ba salaka. Soki bino bozo sala, mboke za, za na problem, me bozo ko sala. Mboke za danger, me bozo sala kameme. Pourquoi botia batu miso bazako sala, botia bango a danger boloba, mbokeza na problème mbokeza na guerre bino bozo sala bolingite ba medicine ba sala bango bazako exercer métier na bazako vivre na art kopeki sakaka fali soit faire soit kofi wera koyemba ko prester boebi kombe de milliers bazako bebi bazako babungisi combien de mbongo oyo elupe Congo il faut kotala ka makambwana so boza mayele te. C'est ça, il faut bot banda ko calculer makamboyo mbongo wana so ekota kana Congo ezala ya wera yemoko kaka ezala ya fali soit faire ezala nani kofi yemoko mbongo na bango personnel tant que bazako dépasser ngo na kati ya mboka économie eza bénéfique na économie bien que mboka eza bete er bazako kende ko somba ba matembele bazako kende ko somba tomate ba mama na pe bazako se retrouver. Mais bino telema ke mitu eton etonda na mupepe botanga te boza mayele te musala na bino ko sepelisa kaka batu ba, bokoma ko mibenga kutu ba shosha diaspora pona ba distraction motif nini open ya solo ko sala ke musique e betate bolobaki bayo baze ko embela ba politiciens bango ba, boso bo pekisi bango pourquoi ba fali baza ko betate boza ko pekisa bango boza ko bundisa bango pourquoi ba fabri gaz boza ko bundisa bango. Ça fait que ça pète dans vos têtes. Mutulokola, nani oyo, bolobi ke bana na bino, nasi n'explique bana na bino, soki boza be incapable ya ko gérer bana na bino, bo condamné ba musicien te. Basi na bino soki bako bazo koma ba infidèle. Si ce n'est pas force na faiblesse ya force na bino na mbeto, etindi mwasi na yo akende koluka, oza ko satisfaire yete. Papa mobimba libu mutelema ke masangele ka bino, olala kana mwasi 3 minutes aussi ici. Tandis que ezana mutu oyo ya soki azui ya kobeta ne 45 minutes pour azwa repo ya liboso 45 minutes minimum 45. Mais sika yoko yoka kanda ya nini? Soki mwasi wana akimi yo parce que oza incapable ake pa mutu mususu. Sika musicien mutu asali ke yoko ma faible. Musicien mutu a solola kina mwasi na olanda. Mwasi mutu alandie. Est-ce que musicien koyeba ke mwasi waza mwasi ya mutu? Mwasi waza mwasi ya tel ye mutu yoko mi pesa. Musicien ce gazan a posa à se charger à pesier bilengi à se pelisier tellement que se pel au se pelisa kayete ezana mutu ko se pelisa e mais au komi na kanda au komi na kanda pona musicien ye mutu tinda ki mwasi na kende kolinga ye mwana na ozo ko kakodike yete a komi de vergonde au komi ko condamner musicien ezana sensité ezana sensité sona selon gai ezana selon ga Gilmas. Oya kolobaso naza kongole ke mboka na biso eza na danger musique ebeta te bino batu bozo ke ne misala bino pe botika misala musique eza na rapport nini na mboka kobeba o ba tomeseni ba musique ya insanité bino sima apare musique bino bofinga kate ba malobobo bimisaka na minoko na bino eleki kutu ya insanité oyo te insanité ere boza koyoka bakari banani oyo ba Nicki Minaj makamba za koyemba ce sont des bêtises koleka kute ba musicien mais bozo ba wana style asika muto mobali na yo mwasi na yo baza kolata ba pantalon ba kale choses kombima eza komona na libanda papa azoko kolata sous sentir été wana eza education malamu yo sikosali yango mais ya musicien za problème o baza kolata sabasi mabe che yo mwasi na yo soit mwana na yo azako lata ndenge moko na minad ba dasezi me ozako loba ba misi bazako latisa ba dasezi mabe yo ozako capable ya kutala muziki ya Nicki Minaj ozo sepela na ye faso azako lata ozo mwana ngo bien me soki dasezi na biso ya Congo alati omoni yango mabe boza na diktatire o ezangitina boza na ba faso ya reflexion moko o ezangitina bolingi ko batu ba vivre série archaïque anarchique. Bino bo vivre seri ya lelo. Oza kolata pantalo zo kitisa. Kaleso na se. Meso ki mizisi alati bongo. Mizisi ango azandenge. Azaboye. Na uti koloba.
Moi, sinon, alati sexy, naye, alati pantalon kola, eza normal. Alati kilote coupé à moukouse, ake na boîte, ozo se pelanay, oza naye. Même moi, si alati même kilote, même blouson, oye mizi dase zaza kolata. Abini me yakou dase zaza ko kondane, ozo ko kako kondane a moi si na yote. Congolais, changer mentalité. Yango ba pays ya mike mike baza ko mone la biso parce que biso toza komi toza ko bundisa nanu ba congolais entre biso tozo ko ka komi gérerte kaka bilobela boza ba modi boza ba modi boza ko bebisa culture congolaise boza ba modi boza ko bundisa ba congolais bande ko na bino boza ba modi boza ko bundisa ba congolais lokola bino boza ba modi parce que boza ko lingate batu ba évoluer boza ba modi parce que boza ko imposer batu ba tradition na bino ba point de vie na bino boza ba modi if modi malédiction za ya tina ba génération na bino génération 3e génération bokoza la modi tina 3e génération naza ko lobango avec sincérité o gil maloba kite leone ko modire parce que naza prophète ne ko modire bino oza komanda iso wa yambu mutu nyoso oyaza kobunda ya nzoto na modire ye olie bosa la position na bino bosa la plan na bino eza na ba politicien eza na ba combattant oyo lelo bakenda kobunda na Congo bakenda kobundisa gouvernement na Congo as comme une peu politicien aza kobunda kuna na Congo me bino bozozela nini so ba okanga pourquoi yo za nani oza komi mona ba okanga yo atake ki oza na capacité nini oyo eko tika penda gouvernement bakende ko se charger na yo oza elo kote oza illettré otangate na poto sala plus de 15 ans elo kote mokoma kombata kakaboyi inflation ozala kombata yoke na Congo et puis bakende ko se charger kana yo so ba pesi pe yo poste ya pamba tamso na gouverneur ko kana o makambute apare kuyi koiba tellement que na poto bomesana koiba bakope sila okoma na assistance sociale yango peza ko pesa biete okanisi ke sika soki bokola bo changer ba comportement bino ba modi yango bozo évoluer te parce que bokoma modi bokoma déjà modi depuis 10 ans ti koloba 10 ans ti lelo ce Congo e changer te est-ce que Kofi soki abeti ko se ne makambo ko za e ko changer bizengi ba moins intelligent ba tete vide ezanga Gilmas oza chronique de Net TV boko s'abonner toujours parce que oza place ya ba logique place ya ba réalité ezanga mutu na bino click clac na zona na repose oya komeka ko répondre ngai eza la bokechu eza la commande na koyela bino na ba deuxième version yango na ebike boyoka kanga me bon bobangaka parce que naza koyela bino ba vérité mitu ezanga baba mitu ekoma vide etonda mu pepe enembel mitu eza ko réfléchir te atkeza ko komitanga ko zongisa bino na nzela ezanga Gilmas mukolo chronique di net na banga ka mutute analyse nanga eza naturel na deranger mutute na za koloba makambo na moni ke fona loba on est dans le bon et à plus.